batata ba mama mbote na bino banso balandi ya banaka ya Canal Congo télévision mingi penza balinga lokoli ya Congo topesi bino mbote tokomi na tango topesa no basango olokota la lingala tofongolisa biso mokomwa lelo na boyeyi ya secrétaire d'état américain mpona koyebisa bino te moko ya babanisi ya lingomba ya politike ebengami IDPS mona mboka Robert Nkunu abetaki lokolo mpona boyeyi ya secrétaire d'état américain mpe mpona likambo ya kokanga bana mboka mikolo miye azaki na elobe ya Chitel Setolanda toka lokolo. Boye ya secrétaire d'état américain ndeko Anthony Blinken ekolo Congo démocratique pour akotala lolengi makambo mazali kotambola mikolo mingi penza omunyele mwa ekolo wape pai badongolo misu ya M23 na kopesaka bango maboko na ekolo Rwanda mpona kozangisa kimia mpe koboma bana mboka omunyele mwa ekolo nde esalaki ete bapandi sango ya JTC basolo elongola moko ya babandisi ya lingomba ya politike ebengami Union pour la démocratie et le progrès social IDPS na bokuse musasa epitola na mwana mboka Robert Nkunu ndenge abetaki lokole démocratie pena développement ekotelema kaka soko tozali na population oyo yebi mambi malamu, c'est-à-dire une population cultivée pe na yango na bakonzi baye bazali na motema malamu balingi mboka makasi nini le Rwanda azali na yango po atia biso na bombu boye na biso balobaka nini soko mwana soso azako toda na nzungu mama ne azali na kati lokola Amerique zoya mbula na matani na bango bazoyao ba Congolais basengele kinini bayebisa pona biso président ayebisa secrétaire d'état likambo boye nzoka ndepo ya likambo etali kokanga bana mboka mikolo miye nkumu ya IDPS abakisaki na koloba ete ngona zo bena mbelu directeur général ya ANR akebisa batunaye po banguna bazali ebele biso to uti na école la démocratie biso tozana ba valeur IDPS une des valeurs cardinales na biso eza état de droit sans liberté démocratie ezate mokole ya Congo ndakisa ya mbongwana azwa misasa epi na boloko ya makala ye nani ntoma jama kabunda tolanda bolego santoka lokole Thomas Jama Kabunda Kabun mokambi ya lingomba ya politique ebingam Alliance pour les changements azwa misasa epo boloko ya makala mokomwa lelo mwali bwasanza ya mwambe ya mubu ya nkoto mbanya tukumba na mibale mokambi ya Alliance pour les changements oyo azaki mokambi ya kala lingomba ya politique ebingam Union pour la démocratie et le progrès social simana ye kozali boso ya procureur général après la cour de cassation amemame boloko ya makala uta komi ya Selembao tika tokundola binote Thomas Jama Kabunda Kabun uta solaki na bapandi sango elongo na bana mboka moko mwazomi na mwambe sanze ya sambo ya mubu moye tozali na yango alobaki makambo mayike wape pai bakonzi ya mboka bamonaki ete Thomas Jama Kabunda Kabun atuki penza mokonzi wa ekolo tika toyebisa na bino te Thomas Jama Kabunda Kabun azalaki wana mokambi wa yambo ya Assemblée nationale to premier vice-président ya Assemblée nationale oyo atiki ebonga na ya premier vice-président na mwana mboka André Mbata Mango lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana molobi ya lisanga ya politique ebengami tope ya lisanga ya mwana mboka ya politique ebengami pa bolimbisi bandeko molobi ya lisanga ya politique ya mwana mboka Justin Bitakwira asek mwana mboka Yannick Mvumbi asolaki na bapandi sango ya journal TV lokole ya komunini alobaki tolanda bolego sango toka lokole mwana mboka Yannick Mvumbi molobeli ya aseki abeti lokole po ya bokanga ya Thomas Jama Kabunda Kabun mokomwa lelo yoka lokole. C'est vrai na bandina landaki na monaki procédure ezaki respecté au moni procureur sali réquisitoire au fin de l'instruction sali réquisitoire pour senga lever des immunités na autorisation de poursuite hier toyoka ki basengaki mais est-ce qu'on a autorisé les poursuites? Est-ce que le bureau a répondu favorablement à ces réquisitoires? Ça, je ne sais pas. Mais la qui sous m'a payé et puis batindie na makala. Mais ce qui otangi la loi portant procédure devant la Cour de cassation. Loi portant procédure à la Cour de cassation. Article 75, 76, 77 est clair.
ces articles sont clairs. C'est que député, il faut une décision, il y a cours de cassation. Décision, on est une détention préventive. Et puis, détention préventive, il y a député Zaralamakalaté. Na résidence surveillée. Et par sous maître Yannick Mvumbi azanga kite kopesa makansi maye pona boye ya secrétaire d'État américain Yokandenge Abakisaki. Oui, qui est tout ça sous forme de contrat de partenariat privilégié na américain. Dans les écrits théoriquement, mais pratiquement on ne les sent pas. Il faut dire que partout où ils ont comploté contre la RDC, vous voyez toujours le soutien. C'est pas très visible des États-Unis d'Amérique. On peut par exemple, embargo, autorisation préalable avant d'acheter les armes. Vous avez vu les États-Unis voter pour cette résolution. Et c'était pour nous inacceptable. Maintenant qu'il y vient, pourquoi il y vient? C'est ça la question qui doit intéresser les Congolais. Tout ça qui toque pour tout ça RDC, mais azoya pour n'importe la intérêt na bango ba américain. L'intérêt na bango na mboka oyo ezani. Oui, avant Yayawa, tout le monde qui est en Afrique, ministre des Affaires étrangères RIS, Ayaki, tout le monde est président français en Afrique, il est payé. Ce n'est pas un hasard. Le collègue à Congo, Ndakisa Yambongwani. Serge Taboko azali mosali na Nzambe mokomwa lelo mosali na Nzambe apesaki makanisi mayepa na makambo mabale boye ya secrétaire d'État ya ekolo ya Amerika pe bokangami ya Ntoma Jama Kabunda tolanda boye bwasango toka lokole Sangami ya Ntoma Jama Kabunda mokambi ya lisanga ya politique ebengami Alliance pour le changement ezali kotika bayi politique ekolo Congo démocratique kimia te Ndakisa mosali na Nzambe Serge Taboko oyo abeti lokole na koloba boye. Le sope pour Ndeko Kabund, je crois il mérite tout ça. Parce que Tosanganaki à Genève et Likizaki dans Sima Papa Mosengo qui est au na régime Nyokola ki ba Congolais, c'est à travers Ndeko Kabund et Salaki Ndeko Félix a ko tirer cimetière na ye. Nous sommes na jargon spirituel et que on soutient pas le mal. Le mal, c'est qu'on soutenir yango, même c'est qu'on fait l'analyse comparée. Tout ce qui est soutenir le mal, tout ce qui est soutenir le grand dictateur, si mal dictateur est qu'on va opposer à allié à collaborateur donc, nous sommes soutenir Bolam et qu'on a la peine à bénéficier à Bissonyoso. Donc, il est tenté de payer au Baro Balonaki. Donc, mais pour la Kendage papa à Mongo, la Kanisi Lobby, nous connaissons que le cas de Monaki, nous avons buka la buka ndako sika papa Mongo avandaka. Mais nous ne pouvons pas ya Kabila, tant que nous avons pouvoir bossa na 15 jours bakolongo. Tango ba militant na bango bazali ko finga mbongo ko sala nyoso bande ko sala ya zalaka tikala ko le bateau. Mais na suka ils comprennent, ils savent que batwana na nyoso balobaka ndeka bitu monu bazaki na vraiment butu bazaka na raison na bango parce que babunda kate ko bazo yina fini so bateau bazo pour l'intérêt ya mboka. Seoli bakuli na mosali na Nzambe Serge Taboko apesi makanisi na maye pona boye ya secrétaire d'État américain ekolo Congo démocratique Yokandenge Asukisaki. Donc les Américains na lulimi na bango bazo kanisa omoni la conférence de Berlin bazalaka te bazoki pegulu babdominer que espace moko te bien au contraire bango ba colonisaka bango mais babundi no bakomi première puissance na monde no balingi batika na position bazali koya bango ba considérer qu'Afrique na ba pays mosusu lokola ba Asie donc ba même ndam pe mosusu ba pays na Europe ba considérer bango ezali lokola ba bité de guerre na bango place ba kende kotoka donc ndenga ya eza pas garantie ba intérêt ba américain awa o etali biso ezali kamwa biso moko. Donc, Mundele jamais qu'on na place na yo, makabezo ne ka kokufa bana mboka une grande part de responsabilité ezali biso moko ba pa ya pe bazana part responsabilité biso moko. Nani aibisaka musée aya na Rwanda na mboka oyo. Ezaka minde batobisa ke ebisa yo. So minde batinda ke ya ka Rwanda. Metaka bande ko yana bango pona ebisa ke biso te gende na zo ya na Rwanda. Akosa biso pour bani na baki kiza bazairwa. Ilingo no bake part responsabilité biso moko. Lokole ya Congo Ndakisa ya Mbongwana. Toko bobena sanga biso mokomwa lelo pona koyebisa bino te azali bongo mokambi lisanga bengami les amis de Ogikande mona mboka Ogikande abeti lokole pona mokano moye mbula matari ekolo azui pona kondima te bayi MONUSCO bayi bakotika mabele ekolo Congo démocratique mikolo misali koya tolanda toka lokole.
Mwana mboka Ogi Kanda beti lokole po ya kotalisa te mokano moyembola matari ya zwi ya kondima te mikolo mizali koya bayi MONUSCO bayeba na bongo na kotika mabele ekolo Congo démocratique. Mwana mboka Ogi Kande mokambi ya lisange ebengami les amis de Ogi Kande atalisi te mokano mona ezali malamu Zambi ebongi kotia maboko na mapinga ekolo Congo démocratique ba FARDC po bakoka kobate ekolo wa biso malamu po makambo maye bayi MONUSCO sali ezali malamu te. Epa esusu mokambi ya lisange ebengami Ogi Kande atalisi te mikolo mileki molobele bayi MONUSCO alobaki ete badongolo misu ya M23 bazali na mandoki ya makasi bango bakoka kobunda na M23 te baye bazali kozwa lisungi ya tata mokonzi ekolo Rwanda lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Tosukisa sango ya biso mokolo mwa lelo na sango etali kama ya nzela to pe accident mpona koyebisa bino te bato motango soki zomi na moko bazwi likama ya liwa na mutuka oyo ekweyaki omoni mwa ekolo tolanda bolebu ya sango na bilili ya JTLC tolanda. Démocratique du Congo makambo ya kosala ezali ebele oyo ekoki kopesa esengo na mitema ya bana mboka kozala mokonzi kati na mboka esengo na yango ezali bomengo mokonzi akomi na yango te kasi kozala mokonzi esengo na yango ezali misira malamu miye mokonzi ya kosala mpona bana mboka na ekolo ya Patrice Emery Lumumba makambo maiki esengeli kosala mpe kobongisa yango kobongisa lolengi ya kobika ya bato kobongisa lifuta ya basali kotonga mboka kobongisa nzela mpe bongo na bongo lelo oyo likolo ya kozanga nzela ya malonga tala ndenge bana mboka bakufi lokola soso tozali awa omonyele mwa ekolo Congo démocratique likama la motuka liseremaki likolo ya kozanga nzela ya malamu motuka oyo ezalaki na bato ebele ebaluki bato ebele bazwi likama ya liwa kati na bango bilenge mpe bakolo bazalaki bato bayebanso babungisi bomeba bango likolo ya nzela mabe soki bakonzi bazwaki likanisi ya kobongisa nzela makambo ya lolenge loyende tomoni yango te omoni tina balobaka te gouverneur se prévoir tango bozwi bokonzi esengeli koyekola makambo ya motuya maye bosengeli kosala na ntina te bana mboka babika na motindo mobongi tobanzi te bakonzi ekolo Congo démocratique bakolekana kosala manso kobongisa nzela na ntina te bana ya Congo démocratique batambola malamu mpenza na etando mobimba ya ekolo ya bango lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Bandeko balandi sango ya likama ya nzela nde esukisi manso tolengelaki mpona bino komwa lelo kasi so bosepelaki na sango oyo pai wapi bozwami bopesa matondo na bino ndinga Olivier Longongo mpe Ibrahim Nkusu mpe basango lelo ekambamaki na Leticia Basingo na kombo na bango banso na tombeli bino bolandi malamu ya manaka ya Canal Congo Télévision botika malamu.